te bandeko esika bozwami soki bozwa na moi bonjour soki bozwa na pokwa bonsoir ka esika ekoba na kokutamela bino komo langa eza mimi soki eza mbano ya liboso oyeba na kotala ngai soki otala ngai kaka maintenant osabone te eza opportunité osabone mpe soki osabone kobosa tina kokliki cloche ya notification mpo ete ozwaka bavideo na ngai soki nayebi koposte naza kopesa su nzambe merci ndenge abateli biso mpo ete ekola mokaboye ezali kaka ngune mingi balamuki te mingi baza na basalaki mabongisi na ndenge kasi bamoni mokoyelo te biso tomoni yango ezali kaka ngulu mpe maka na yango totondi ye donk napesi baboni na ngai nyonso mbote baboni na ngai ezali ya kala ezali ya sika oyo bozali kobakisama chaque jour merci mpona basoutien na bino ndenge bozali kopartage bavideo ndenge bozali kolake bozali kokomante bozali kopesaka bafeedback ya bien tika ete nzambe aleka na kopambola bino na ndenge bozali kosupport chaîne ya Mimini Kaka TV nzambe na ngai aleka na kopambola bino mpona lelo tokoyeba na kotala nini lelo ndenge ezali boye bomoi nde nasi kotia video wana ezali video ya vino avino oyo ezali donk natia yango boye ezali mpona bato baza na probleme ya po seche oyo baza mpe na probleme ya po seche makasi mpe oyo baza na probleme ya nini oyo baza na probleme ya po seche donk ndenge ezali wana eyedaka ezali ya vino skin relief moisturizing lotion nde bakomi na anglais helps heal very dry skin clinically proven to restore the skin barrier softener and moisturizes very dry and irritable skin suitable for sensitive skin dermatologist tested donc ndenge ezali wana ezali donk teste na dermatologe epa ba dermatologe ezali mpona bato baza na probleme ya posoya sensible oki mpe koutilize yango donk eza na donk nini edrataka poso soki oza na poso seche soki ozopakola yango omonike koedrate poso na yo ekopesa poso na yo ekoma poso na yo ekoma nini soft donk ekoyeba na kobongisa oyo ezali poso na yo yango wana nabaki toya kopartage na bamama bapapa ata bana na biso baza na probleme ba dry skin donk soki bozwa koaplike ya vino oyo ekoyeba na koede mpona nini naye na ngowana donk ngai mpe mwana na ngai aza mpe na probleme ya po seche makasi na dekouvraki yango nakomi kopakola bandi bandi kopakola ye namoni vraiment changement na poso ya mwana ngai yango nabaki mpona nini ntena ya kopartage yango na bapapa mpe bamama msusu mpe bana msusu baza na probleme ya dry skin mpona nini ntena ya kopartage na bango yango naeza likanisi ete naya nango naya kopartage yango na libota na ngai donk ezali mpenza bie bateka wana basupermarché nyonso soki oza na ville ozali oza na basupermarché biso na angleterre oso oza na basensibiri batesco bamorison donk partout basupermarché ezali donk soki okei babuti omoni ke okuta yango eza nango wana ezala je pense eza soki 5 ezala je pense ya 599 soki okei na basupermarché okomona eza nango wana omeka oyo aza na poma dry skin eza mpenza bie ezalaka bamarke ebele ya normal mpe ezalaka soki oza na proportionne eza nango normal ntuka vino eza mpenza basala na matiere moko ya bien do basala na matiere ezali prebiotique triple hot na basala na matiere ya hot wana donk ya ba hot ezalaka mpenza bia hot ezalaka nini nini bable basala na matiere wana plus eshi ya bata toyebi ete eshi ya bata ezalaka mpe bie mpona bato baza na probleme ya po soki oza na probleme ya po seche makasi soki oza utilize chi ya bate ezalaka na mafuta mingi omoki osa nini ekoyeba na koede soki opakoli okoza toujours hydrate nabaka toujours ke yango nasalaki vino nabaki so ilfaut avant kopaka mafuta fo yeba poso na yo soki oyebi poso na yo omoki okoza na facilité ya kozwa mafuta oyo ekosimba poso na yo mais soki oyebi type ya poso na yo te ekozala omwa mpasi mpo oyeba na ko mpo oyeba na komaîtrise mafuta na yo donk ndenge ezali wana ezosunga mpenza mama soki omonike mwana aza na mpona kokwana soki oza mpe na mpona kokwana ko bamikusa oza na mpona bairritation donk soki ozosala nini avino oyo ekoyeba na koede yo donk meka yango papa obe mama oyo eza ya baadolte ya babebe mpe ezalaka soki oza mpe na bebe aza mpe na probleme ya poso eczema obi aza na probleme ya po seche okeka kote babebe ya kote bateka biloko ya babebe bamafuta babebe okomona mpe eza wana donk eza bamarke ebele avino eza na mafuta ntango oza kopakola na nzoto omonike eza kopesa mpe elastike epesa mpe elastike na nini na poso na yo bebe soki aza na probleme mpe ya dry skin
Azan na problème d'examen, ils ont cadeau, ils ont la sorte et belle, ils ont tout à côté à micro, ils ont tout à côté à micro. Ce que vous avez dit à moi, à mon assa pour ça, il y a déjà à copa cola naango. Et ça va, il y a pas peau normal, les alli, il y a pas very dry skin, les alli. Donc, et ça, penser là bas, moi, bah, ils ont la moins macam. Donc, ils ont la personne à personne naango, puis les alli na, ils ont la ni, ils ont naango. A vu nous, ils ont penser bien, donc les alli. A vu nous a pensé que crème quoi qu'on recommandait donc ce que vous n'êtes pas nous pas quoi n'y a aux hommes là que vous m'avez mangé tout ce que vous pas couler on pensa donc au moins qui est quoi deux mois n'a pas mis coussé si ça va mis coussa n'a pas au moins ceux d'ailleurs n'a pas bouma donc et tout au moins là qui est au sol là qui va bouma et ça ni n'y est pas là quoi et pas là quoi disparaître moi ce que pas couler on le lot ce que d'ailleurs n'a pas mal ce que pas couler au moins là qui est Bambumana au moins yego sani ni banako ko bomana eza penza bien vino oyo ngai mo ananga zo sela ngo donc na moni pa différence na poso mo ananga yango donc mama so moni ke mwana na test concernant vidéo na sala ki ya ndenyo ko eba poso na yo na mo wa mami ngwa ko maki na ke mwana ngaza na pema poso donc ya vino oyo ezali penza bien mama so ke no lukela ngo mwana aba na ko pakola o moni ke eko bana ko sunga e so ko kwanaka kwanaka Ce que dans problème ya donc qui va me coussa ba problème ya nini ya ba ba mbuma makomala nzoto za miki ya mnene avine zabie kina kutumba ngo mola ke pour so mola ko malis pe wa mola ko mala pe la tentika kitoko e musa pe tentika mwana e musa pe na tentik ata so za pe na po normal pe o za mtape po normal e za pe bien ko donc e bon sa rapenza pour so mon ke e ko sa pa bien pour so hydrater au moins o za pour so o za ma hydrater pour ceux qui tournent et osent la liste donc qui et osent la et pour ceux osent la bien ça va m'afouter mon copain ça bien pour n'a quoi recommander en gros il y a un langage tu as à partager ma maman ma papa ceux qui ont la première pose qu'on regarde vidéo ceux qui ont qui ont la première pose partager et puis de quoi bien papa maman camarade noko maman les qui osent la première pose partager les vidéos au tinder là et en fait que si y a personne à meka Amiga usai apa amiga usai la ngodon kizala ba ba vino ezala ba marque belé leza ba bébé so bébé bazat na ba kata so bébé azana pour un ya poso kotie kota ba bébé ezali na ngopé moi so azana pour me exema azana pour me ya ni ya ya poso azana donc ki problème donc au moins ke ezala rapé pe ata ba no ba bébé bazat na po normal moi so so usai la gamin na ngo ezala rapenza bien donc ki matière oyo ya ya vino oyo ba sala ngo pardon ke za donc ils ont la parfum té donc ils ont la parfum té aux choses dans la première zone pour ceux sensibles aucun ne peut utiliser non en gros donc ils a penza recommandé penza ils a penza bien il y a un langage à partager donc ils a la pour hydrater d'autres sur pour aussi avec un shampoing en gros donc ils a penza bien pour na banana surtout banana surtout dans la première pour son bambo kaoyo Pada kwa poso makasi, meka lango mama, meka pona mwana yo, papa pesobe mamu za napuma poso, meka, otarande nini ekweba na kopesa. So mwane kepesite a, wana pesa watuju konseye ke kende kuluka dematologi, dematologi nda zali wana, pona koyeba nako, nako kwendike yo, mafuta nyo kweba na kopakola, ubyen nini, shampoo nyo kweba na kuetilize. Na mwe pola mwana suki sinangai awa, Ceux qui nous ont suivi la vidéo, nous avons besoin de vous partager. Maman, papa, jeune fille, partagez la vidéo, likez la vidéo, commentez la vidéo, commentez la vidéo. Si vous avez des suggestions, vous pouvez vous faire des choses. Nous sommes toujours disponibles pour nous aider à nous servir. Si vous avez des choses, vous pouvez nous faire des choses. Ceux qui nous ont battu les choses, vous pouvez nous faire des choses pour nous aider à partager. Nous pouvons nous faire des choses pour partager. Akweba na kuchia kati na muno kulangai donki na pesu nwa mbote sika bozwami. Kime na mkolo Yesu eza anabino. Tokute na prochaine emission. Na pesu binu kaka bye bye. Bye.